Balandi nyonso bomesana kolanda balion de la presse. Lelo toyokanga président Golf Kizola, mais tosololani kaka mwa moke par rapport ya baactivité na ye, et puis tomoni na terrain aye kobeta bale na staff ya Bina File. Alors, président Golf Kizola, bonjour. Bonjour Edino Image, ça va? Ça va, président Golf. Totoyeba nanu, confinement eleki ndenge nini? Parce que toyebi ke bino boza bacommerçant, mwa difficulté tomonaki yango na baentreprise ebele. Alors yo ovivre confinement ndenge nini? Eyebi biso na aseka, confinement ezalaki te, parce que eza le seul restaurant congolais ezalaki en ordre administrativement, na bacondition nyonso to ya Covid-19. Nous, on était ouvert, toservaki na tous les Africains na baeuropéen bazalaki na mposa balia. En tout cas, on a fait stratégie ya vente emporter et livraison oyo peut porter biso quand même un de plus. Malheureusement, toperdre bandeko, mais on a travaillé aussi pour aider notre population. Kozanga sœur na Loris la Congolaise, sango yango soki yango ndenge nini? À part bandeko mosusu, toyebi ke tokufeli bandeko ebele. Yo oyebi, nayebi te soki otanga mwa keke ndeko oyebi ke tokufeli, mais tobandi nanu, tobaze nanu na Loris la Congolaise. Déjà, son âme repose en paix. C'était ma sœur oyo dernier jour ya confinement ya dimanche oyo bapesaki décision barestaurant ekangama, on était avec elle. Nasi bomona baimage ke Loris alobaki ke azoya, donc neti Nzambe moto alobaki nayaki ekende kotala président Goy mpona mbala suka. Donc tozalaki na ye na aseka, et puis na ndenge ye auti kotika biso, en tout cas eza mpasi mingi kobungisa une personne comme ye na milieu, surtout na biso na milieu musical. En tout cas, ezalaki mpenza perte mwa monene. Na kofélicité mpe na ndenge oyo assistaki na nyonso wana. Et puis moi aussi, omonaki malgré tout na risque wana, mais nazalaki toujours na cimetière mpona kopartager ensemble douleur wana na ndeko na biso sika tika ya biso. Et puis kaka ye moko te, tobungisa mpe Papi Mukiadi, Adrien Mukiadi, pardon, Adrien Mukiadi oyo azalaki ya biso na kati ya production ya Maison Mère. Et puis nazalaki mingi en tout cas na bango mibale, na Adrien, le duo d'enfer. En tout cas, ça m'a fait mal ya kobungisa ndeko na biso Adrien. Et Papi Kanza. Papi Kanza surtout, na souviens na ngai nazalaki ne mingi, tozalaki même comptable na ngai ya seka Ludovic, que je salue de loin, na ye. En tout cas, tozalaki bameme comptable. Donc ezalaki en tout cas mpasi mingi ya kobungisa ndeko wana oyo tozalaki na ye. Bato baza ebele. Mos. Mosengo mpo azalaki coiffeur oyo batravaille na petit frère na ngai Gautier. Donc en tout cas, ezalaki mpasi mingi ya kozanga. Donc bato nyonso oyo bakufaki, en tout cas ozalaki na barelation? Nazalaki na bango bien. Yango monaki liste ntango le roi de la forêt abandaki YouTube ya liboso, YouTube ya liboso oyo live le roi de la forêt asalaki, natindaki liste epai le roi de la forêt atanga bakombo na bango ya mémoire. So otali premier live ya le roi de la forêt, donc ngai natindaki kombo ya bandeko wana nyonso tu mpo le roi de la forêt ameka kotika une minute de silence mpona bandeko wana batikaki biso. Oyebi ke Paris elobaki trop, Paris elobaki trop ke Malolo asali trop mpona baartiste, mais bamoni reconnaissance ya baartiste te. Donc baartiste mosusu baye kopesa bamo na bango na dernière minute. Malolo azalaki moto oyo ntango akufaki, tongo amona eza bamessage oyo esoulageaka mitema ya bato, mais tomonaki yango te. Toyomona yango na retard ntango bakundi Malolo. Est ce que mpo na yo, président Golf Kizola? Balobi aimons-nous vivant. Faut bozala mpe na bavrai conseiller, bamusicien, surtout les artistes. Eya koya Werrason aza na entourage ne eza biso oyo baconseil ezalaki ya bien. Werrason asalaka vidéo bien avant, donc ya Werrason ezalaki na retard te. Asala vidéo bomoi topartage yango. Donc ezali ke entourage nde ya baartiste, il faut nde topesaka baartiste mwa conseil ya koyeba koexpliquer ke motu oyebi ke asalaki yo nini. Tomonaka ke Loris amankaki musicien moko te, mais nous, nga na parle mpo na biso Wenge en général, oyo etikali ya misusu wana te. Na biso Maison Mère, tosalaki oyo esengelaki mpo na ndeko na biso na reconnaissance. Werrason ape vidéo oyo alakisa na bato ke aleli ensemble na famille biologique et puis na biso entourage. Est ce que, président Golf Kizola, natuna question moko boye: ntango bozalaka na baartiste, totie exemple déjà président Werrason, déjà namoni eloko olobi déjà, grâce na yo omekaki kolamusa président Werrason mpona liloba mpona Malolo. Alors baye nyonso oyo bazalaka na baartiste, baporta bango quelque chose to bazalaka bapere, babangaka na bango baartiste, bakoka kolobela liloba te? Bamisusu bazangaka mo ya koloba pa artiste, mosusu azali kaka pembeni na artiste mpona kolobaka oui. Donc soki artiste ntango soki kamoi ezali loba na artiste, non, président ngai na président Werrason, prese eloko boye, en tout cas mekana kosala yango mpo mokosoigne mpo ngai na président ya bafan. Donc ntango nayoka bafan na ngai malamu ya. Wera yango wana. Wera, ntango bafan ne balobi, Wera directement ayokaka. Neti ngai, ntango na bapa ya président Wera, mpo nali président ya bafan, donc nayebi seke président Wera, Malolo akufaki, mais malgré toute difficulté ya COVID-19, bokoki kose déplacer te, bokoki kosala mpe virement te, bokoki kotina mpe mbongo te, mpo place moment oyo ezali nyonso ezali bloqué. Mais message oyo ezali ya nécessaire, oyo ezali faut partager na biso, message ya condoléance. Et le roi de la forêt, ah, Kizola, tokende yango ndenge wana. Bon, directement asali video. Ntango asali video, mwa abwakeli ngai, mamona apanzi na bagroupe, natindi vie na Solo News, Zéro Mabiala na News de Star, apanzi, natindi mpe dino image et dino image mpo panzi. Voilà, c'est ça. Donc biso toa pembe baartiste, faut tozala wana mpona ko bango mpe bana mambo ebele, bastudio ekipe, baorchestre, bamusicien, aza mpona barelation ne mosusu. So ntango wana, ata mosusu aza na bango 1000 personnes basoutenir ye, mais likambo wana, mpo yo moto apembe na ye, lamusa ye. Yo oza président ya bafan, lamusa président na yo, obike président, tala Malolo alanda biso na baconcert boye, alanda biso boye. Voilà, c'est ça. Ouais, la fois passée toyaki na pa Diego Musique, tomona o Malolo asala. Omona, oyebi yo moko image Malolo asala biso mpona maison mère, mais Wera atalaki wana te. Wera atali babon moment oyo asala avant wana na sortie ya 7 jours ya semaine. Malolo, que son âme repose ape, aboyaka biso, aboyaka biso mpe na Wenge tu baimage ezali, mais Wera atalaki wana te. Wera atali Malolo oyo ya ntango wana. Voilà, c'est ça. Yango omonaka Wera azala toujours réussi na vie, parce que azali na motema mawa. Tant qu'ambassadeur de la paix, il fait ce que bafan basengi, mpo bafan basengaki ye mai président Werason to na posa video no mpona Malolo, azalaki obligé face à la. Donc voilà. Donc président Werason mpenza azalaka motema malamu. Te, amisie congolais, moto aleki na motema malamu aza te. Ya solo wana. Mais moi te, bana nde nyonso azala na bango, tobeta ya match na Héritier Wata, oyebi yo moko. Tala amour na bolingo oyo président Werason asali video, otalaki video, asali video ya message ke apesi nga ordre tobeta match na Héritier Watanabe. Mais bamusicien mosusu ya bapolémique, oyebi, baoboya, baobeta te te, mwana wana asala boye, asala boye. Non, mwana na ye na miniti oyo tobeti na bino afile koko na ye, c'est président Werason. Tosengeli mpe na bato nyonso, ata bato ya Ferre, ata bato ya Emelia, ata bato ya JDT, ata bato ya Bill Clinton, nyonso bana posa na biso, tokobeta na bango. Donc président Werason apesi autorisation, abinanga Kizola, en tout cas initiative oyo eza bien na bana wana nyonso, bana na nga banda kobetela bango bale, bamonake no ndako na bango ezalaka kaka. Voilà motema malamu ya leader. Merci 5 étoiles de love et Yves Genda, les descendants, la réalisation, Chim Fai, ye mpe azokamba réalisation. Alors Gisele Wumba, le véritable diamant na nga, tuna bino file, aza jeune artiste oyo aza koko na bino, auti obimaka lelo lelo, mais banzembo na ye abimisi, bato bakoyemba yango, esala bino ndeni? Ça nous fait plaisir. Omoni, so papa oza moto ya malamu, bana na yo mpe bazala éducation bien, balokende ti omona chance. Papa wana ezali neti Wera lelo aboti bana, abota Fabrigas, Fabrigas aboti bina file. Ozomona ke toke bon, motema malamu ya Wera ezomema toujours na génération de génération, parce que lelo oyo so na ndenge mabe te, ko na ndenge ya Congo mpenza. Donc Wera faut asali monument ya musique ya congolais, po Wera oyo asali na bamusicien congolais eza ebele. Donc moi, j'encourage bina file na biloko azosala, et puis aza petit nanga banga moyo. Obike nauti kolanda, nauti koza artiste comédien na kumba Kinal Maleko, atali bina file, azongi nsima, alobi ye mpe aza mwana ya, donc il fallait faut ka soutenir bina file. Donc nga mpe omoni, ntango namonaki demande wana, bino demande yango, néglige yango te. Wana motolo aza mpenza leki na ngai, donc il faut tobeta image na ye mpe esalama. Ngai nasala, esalinga plaisir omona bafan na bina file. Donc nayebi ke na président maison mère, mais là-bas je dois soutenir même 30% na nga mpe na tant que président ya fan club ya maison mère, na omanke te kosoutenir bina file, parce que azoyemba lelo, aza petit moko awuti mosika, abimi na dans le néant. Dans le néant. Donc en tout cas c'est encourageant, c'est encourageant. Donc aza moto, faut encourager ye, topesa ye bachance. Bafan nyonso ya maison mère, les chanceliers, les combattants, les intimes, les fidèles, les originaux, les super nouvelle génération, les nzoi, les vrais vrais nzoi, les vrais vrais, tout le monde faut soutenir bina fili oyo koko na biso. Et puis nde tosoutenir Fabrigas. Omoni motema malamu ya Fabrigas, Fabrigas aza motema malamu, aza reconnaissant na papa na ye Werrason, et puis bina fili aza reconnaissant na père na ye Fabrigas. C'est ça la musique. Donc lelo namonaki mpe Héritier Wata, tozalaki na ye, tokende ntina aseka ti 7 heures du matin. C'est ça que nous voulons aujourd'hui. Tolingi su polémique te, tolingi su polémique te. Biso na maison mère, tolingi bana na biso bobeta musique, biso to appuyer bino. Soki esimbi te, bozongi pa papa, papa pai bono akoka te mpe na nana kolo idéologie ayebi ndenge acréer po idéologie ya toujours bien. Donc tolingi so su polémique te. Oyo elekaki polémique, toenterre yango. Lelo toza na formidable oyo eza musique oyo Wera beti, oyo yo momoni machine à voter. Machine à voter, tolobela président Golf Kizola, tolobela na machine à voter. Sikoyo machine à voter, évolution nango ya ndeni? Machine à voter eza meilleur chant album oyo mo le roi de la foi ayembi na bandenge ayembela banikide mpona ba meilleur chant album mpo wani mpo Werrason ayembi mobimba ye moko. Donc eza banzembo oyo etikali na kati ya pas le roi de la Corée, ekoti na kati ya bord na ye ke na banzembo nyonso ayemba na bane boye. Machine à voter ekoti na bane wana na année 2019, c'est machine à voter même sur 2020. Et puis faut oyebela moko, Formidable ezobeta banda novembre jusqu'à ce jour. Album Formidable ezobeta na confinement, ememi ya confinement. Est ce que eyebisanga album nini banda confinement, banda Formidable ebima, album nini ebimi esa succès? Tomoni yango te, à part koko na bilobi na file ye moto aye su kolanda mwa lokolo wana. Oyebi, nalobaki yango, bino file aye na azolandaka koko na ye. So tozali bien, parce que tant tomona bafan club na Poto, Europe, eza kaka Maison Mère. Alors tant tomona bina file asali mpe fan club na ye, vraiment nga mona alobaki: ah, makambo boye tomona yango kaka na Maison Mère, mais basasi mosusu tomona yango te. Alors esalaki bino nini, plaisir nini bwaki nango? Ngai nde lelo nde naza épaté na surpris ya komona bafan ya bina file plein boye na terrain. En tout cas, ça m'a fait plaisir. Donc nasengi mon jeune Basengi bino mpe match. Basengi biso mpe match, tobeta na bango. En tout cas, mon jeune frère, simba staff na oyo, batela yango bien. So esengi soutien financièrement, moralement, assister bango, parce que awa na poto esenga bafanatique. Soki poto deya bandimi yo, nyonso esili. Président Golf, kowumela na Werrason boye eza nini? Koyeba kozala bon conseiller devant, à côté ya le roi de la forêt, koyeba koyoka mpe bafan na ye, c'est ça. Donc le roi de la forêt amonaki no naza mutu moko oyo asolaka na bafan oyo na transmettre yango mpa na ye. Donc voilà, donc omoni, Wera c'est pas mutu oyo akangaka mutu ndenge wana, non. Apesa ye mbelo nzembo. Troisième chant. Troisième chant, machine à voter. Naza le premier na Wenge. Banda histoire ya Wenge, bayebeli trois nzembo. Ngai nakoti na histoire ya Wenge. Okota histoire ya Wenge. Nakota na histoire ya Wenge mpona le seul motu oyo bayembeli trois nzembo na Maison Mère. Obandi salon d'honneur, oye na dégâts matériel, oye na machine à voter. Donc voilà, donc wana eza ngai. Donc nazela soki moto abattre nga record wana, eza sans polémique. Na posa moto abattre nga record, nayebi ke baza yango 2, mosusu balinga bamata 3, mais bamata nano na 3 mpona baya na 3. Yo komi na 4. Na h lelo oye na 4. Merci balandi nyonso bomesala kolanda balion de la presse. Vraiment, oyo ezalaki président Golf Kizola. Banda confinement ebandaki, tokutani su lelo. Yango nazwi eza mpe grâce ya kokutana président Golf Kizola, mpo mingi batika ye biso, mingi batika ye biso. Tokutani na président Golf Kizola lelo, esali nga plaisir. Président, vraiment nayebi te nini okoyebisa na bafan na Maison Mère, nini okoyebisa na ye moko Ngiama Werrason, nini okoyebisa na staff abina pile oyo lelo bokobetela bango bale, parce que toyebi président Golf Kizola na tenue oyo te. Tenue oyo eza tenue moko ya baintervention mpo bayeba identité ya président Golf, parce que azalaki aussi joueur, ancien joueur oyo bayebaka te. Mais lelo tosolo bokomba lokola terrain amesa terrain, Léopard araté bi. Alors président Golf, liloba suka mpona okabwana na mokwa lelo. Liloba suka kaka, nasenga na tous les fans ya le roi de la forêt tosoutenir artiste na biso. Omona bacondition napesaki eleka na YouTube, omona bino nyonso tocréer page ya fan club Wenge Musica Maison Mère wana, torecrute tous les fans nyonso bakota wana. Et puis oyebi na basous groupe nyonso tout ya WhatsApp nde tosololaki. Donc napesaka mbote na tous les fanatiques ya Maison Mère partout bozali, soutenez notre artiste, toza na bino toujours ya kokangama na maboko. Donc voilà, rendez-vous na Aseka restaurant. Aseka, le seul restaurant oyo elesa bacongolais kitoko, na 51 rue de Gravé, 93 400 Saint-Ouen. Kuna kolia kitoko, livraison, terrasse, vente emporter sur place. En tout cas, Idino Image, bafan na Wenge tosabone pa Idino Image. Yves Njoli azobenga ngai, nasema na Yves Njoli nakoma bambote ya trop. Bertin Mosolo Bank, Fredi Ngoma, Yaja Matundu, Jean-Pi Lebo, Bardi Leose, Willy Pesiam, Bijou Bilomba, balobi sans oublier Trésor Onema, bafanatique nyonso ya Maison Mère, libre parcours, Basman, hein? Bena Monica, Dada Muzinga, babi Fatou Boa Vida, Mariette Badega Schengen, bino tout boza ya Wenge, Sankara Dokuta, Pi Roger, Maître Ninja, Francisco Mbalu, babi histoire eza moko, Wenge toza toujours ensemble. Donc, voilà. Merci de libérer président Golf Kizola. Wenge toza toujours ensemble. Balandi nyonso bomesala kolanda balion de la presse, bosabone na les lions de la presse officiel, yango nde chaîne na bino. Yves Gen na les descendants de Mutu Tempo, Chim Fai Prod aza pele biso elongo. Lelo tokomona bango na terrain. Lelo eza makambo bampema, tokoyoka nani akoyoka douleur. Soki oyoki douleur, ah, okoganga ai. Soki okaki ai. Etali yo. Merci président Babi Mangunza, merci Mosakoli Lamine Donvo, merci Flossi la belle de belle, merci la 5 étoiles de l'or, étoile d'amour, le véritable diamant noir José Lewumba, balion de la presse nyonso demba oyo mama sa mandefu azala bien moko na media. Merci, merci balion de la presse, lelo toza na terrain, ça va Inda. Tokos.